filmer. Donc, poisson ça vraiment. Ouais, un peu magazine poissonnier, banini, bon, tu l'as mis dans ta on a été tombé, tu es beau, tu es beau, comme un beau, tu es beau, tu es le roi peut te ah, tu es vérité. Ça m'a beaucoup boyé. Au matin, on y va, monte encore. Plus haut, plus haut, plus haut. Allons, on a cassonné, y'a bon mot, y'a yo. Y'a bon mot, y'a yo. A ce la canamouna. Allons, on a cassonné, y'a bon mot, y'a yo. Sonny, y'a les botan, yo. A ce la canamouna. Eko mama solo utaye pa ya tata na ngai oyo mokonzi ba magazine ko za lebele mais ya kuku eko bi mana poissona tango suka oyo mokonzi bokali saka mingi mingi lolenge tata lobaki Natango suka misala nyoso ya mabe oyo bombana ekobi masolo na poisa yango lelo na yakina ebisa bino botala bitala talate magazine poisa ezali magazine oyo ezosala ke mokili mobimba bayeba na poisa nini ya malamu nini ya mabe tata na ngai Outa l'icolo à la magazine poisson. A comprendre, aya. A comprendre, aya. Mbote bande ko balanzi bino baye bozuli bako ya kolanda magazine poisa oyezali li soupelito ya bino bana Congo Central to fongola bongo magazine poisa na biso na element o ya gouverneur ya Congo Central atuma to bwana kuluki kudia mbote akita ki bongo na mboka ya mbuba Landrine Sikou abimisi na poisa magazine poisa li soupelito ya Congo Central et sala ki descend sur le terrain na mboka mbuba na territoire Madimba pour na inauguration ya wenze monene oyo son excellence Atou Matubwa na Nkuluki Nkudia Mbote a Salaki marché moderne oyo magazine poisa ebengi yango marché androïde koko manaye population ya Madimba bayambaki na esengo son excellence Atou Matubwa na Nkuluki Nkudia Mbote azanga ki malobate na caméra ya Eli Malonda abimisi na poisa tololi Pour davantage répondre aux vœux du chef de l'État, son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, de faire de l'année 2020 une année d'action, ce bel ouvrage étendu sur un espace vaste sera suivi d'une construction d'un deuxième pavillon de la même capacité d'ici peu pour matérialiser notre vision. Et plus tard, nous allons donc doter la cité de Mbuba d'une école moderne pour accompagner ce marché. Mbuba ne sera plus un lieu de triste mémoire, plutôt un lieu de mémoire d'espoir pour honorer nos frères et sœurs qui ont perdu la vie et revitaliser ceux qui y habitent. Voilà, Boyende Zalaka, son excellence Atou Matubwa na Nkuluki Nkudia Mbote, à Lobi, à Kosuka Kakawanate, à Kotongalisusu ba école. Son excellence Atou Matubwa na Nkuluki Nkudia Mbote, magazine Poisson et Lobi, Misala Misali Komonana. Toluli! Kaka pona souci ya kosunga population na biso, magazine poisa akanisi kolobela machine ya pondu. Ezalaka malamu tope mabe. Na mikro ya Landrine Sikou ba maman ba bimisi na poisa. Bandeko awa tozali bongo na wenze ya mikondo esika wapi ba mama na biso balobaki Wana o etali machine ya pondu. Lelo oyo bandeko bakoma ko nikisa pondu na place ya kotuta. Est-ce que
Eza pona ko kima ko tuta pondu, toko kima mosala. Na kamera Jonathan Sakala, ba mama ya wenze, ba bimisi na poasa. Munga preferike ya kututa, samu na kututa ya ke inti. Tinge me tuta sarasaka na dibuka, inti ata ya mere sangana na sarasaka yesa la ve kima. Kasi songe me wana nikisa sarasaka na mashini, mbele ina en, ya ke tete kisengo. Faswe ke balu sarasaka pina ya ke zinganaka fiyoti. Yangi mona ba yanka ka cancer na kivumu cancer na ba matrice samna zulu ya bisengo yina mudo mke prefere ke minka na dibuka kaka po dibuka e convenia ke leve ngana mona na ngana container so na niki pondo ya konika donc so ko sala ko bepise belete yo ko bi maguto ko la ba tute bo ba botala ka kongo onde on meme la bato eza intervention rapide neti ngana ute grise te ba era bona sombi pondo ente ko niki sambara mona ke na nda ko cheka na moto. Mais comme il y a une intervention rapide, il y a des gens qui sont là, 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 qui sont là. Bandeko, boyoki oyo ba mama na biso balobi, eza liteya. Basango baloba, yamala mutozwa, yamabeto tika. Toluli! Tolobela bongo phénomène chikata oezali nouvelle cigarette sur le marché. Magazine Poissa oezali li soupelito yabino bana Congo Central et sali constat ya cigarette moko oyo ebengami na kombo ya chikata. Bande kona biso bazo mela yango. Kasi eloko ya koka mwa, source ya provenance na yango eebanite. Bazo lo bakaka ezo sala bango bien. Bande kona ngai, Tommy Lengela. Soki bozo yoga chikata ntuga yake shimbogi mosi ya mbote. Yana kuservi beto. Par rapport à ba shimbogi yankaka tuwe kunuwa kantuga. Chikata tuna kusepela na yao, yake vuma shimbogi mosi ya mbote samu nakunwa. Yake matiti ya beto mosi. Yake no shimbogi batula o kana nini ma chikata pena dalebon. Komi munu shofere yake servi munu antuka na muge fimege mingi na nzila. Me antuka depui me seye tufe na chikata yana usala munu mbote na nzila. Toti kabongo fenomen chikata tolobela réchauffement climatique. Landrine Sikou a bimisi nan poisa. Magazine Poisa lisope lito ya Congo Central e kanisi kolobela réchauffement climatique o etali banzete. Constat o sali, banzete ezo kata manon lenge mwako ya kosakanate. Bote la neti awa, liboso ya route nationale, bazo kata banzete na moi makasi, nzo kande, principe ezalaka, avako kata nzete e sengeli kolona nanu mosusu si mako kata. Tope, avant qu'on ait un zété, c'est une autorisation à l'État. Car si bande kona biso, bazo kata banzete bi katela. Banzete oyo bozo mona, esungaka biso na makambo ebele lokola, ko batela biso na moyi, etindela ka biso pe mopepe malamu, tope l'air frais. Lelo tozo mona mulunge, moyi makasi, tope bokono ya ndenge na ndenge, nyoso oyo, ezali pona bozangi banzete. Banzete mosusu lolenge bozo mona, ba mabaya, ba grimo toboyite ezo sunga biso na misala ebele kasi tangu tozo kata banzete wana toye ba pe kolona mosusu pona intérêt ya population bandeko pona kokitisa to ya réchauffement climatique na mboka na biso esengeli tolona pe ko batela banzete na mboka na biso toso ki sabongo na magazine Poisa News eko banda koleka na kati ya magazine Poisa esika wapi to banda ko yambela bino bartisto ya mboka na biso kasi pona lelo Landrine Sikou ayambeli bino moko ya bartisto ya mboka na biso toluli na zanga mokoti na zana quelques bartiste na yakina ikelamu na Christian Petit na certain bagarre. Na film ya bisoto osala na Kinshasa quelques ba tableaux o esinga kina complété awa na Congo Central bango nde mutu baza prévu pona retourner na bango nde yango na mimika bango nde zabi na film ya groupe Mombate donc na ma groupe mbizala kasuna osala histoire mobimba na Congo Central data force donc depuis na bandi musalo ti lelo 34 ans, nous avons 34 ans de carrière. Nous avons dit théâtre en 86,
En 86, tous les qui sont artistes, il y a coulisses, donc il y a ghetto, il y a commune, donc tous les bastards, il y a commune. Tous les gens qui ont commis, ils ont commis des choses qui ont été faites. Donc, on a aussi qui ont commis des choses qui ont été faites. On a fondateur, il a été premier, mon ami, a commandé la police, a commandé les soldats, a commandé la police. Et on a dit qu'on a Tatuka Lombo, Maman Bonnet, Wakufa, Maman Loso, Papa Koba. Non, papa Koba, tu as tout comme tu petit chanteur, de Okuma artiste comédien, de Yokosala groupe na 86. Ah, on groupe na Biso Moko, Biso na Biso Karaba, leader, Kunizarate, donc le président, tu as un président, le président d'honneur, tu as un talibanda pour soutenir Biso comme président. Donc Biso na Biso, président et groupe na été, tu as un fondateur, il va premier. Mais Biso, nga nazana mwadi ibagazana mwadi tatukalombazana mwadi kobazana mwadi mama losa zana mwadi donc ça va vivre bon nde na 1990 oyo ayaki ko valoriser biso leloba ye ba Delta Force pour ezana ba misu ba découvrir Delta Force tant na sali groupe na Delta Force na 2001. Ok, na bani na 1990 muto azwinga asala kombo ya Delta Force ba mikolo ya kala o ba yebaga kimbanseke papa lobe yewanande père oyo asala Delta Force na media abimisanga mukili découvrir ba talent ya Delta Force tango wana yazaki na groupe nzoi basali groupe na bango na sans souci groupe sans souci wana na fondateur na wezaki kimbanseke papa lobe président Zagi sans souci fondateur qui m'a dit que papa l'obé basali groupe na bango ba leader mi ba lebika groupe ya ba leader mi ba lebo kende suka na ngaba be banaka nde ba yaki kozona mo problème moko bakabwane kokabwana bango sans souci atikali na groupe mo mala ba artiste nyos qui m'a dit que atikali perdant ye moko azana ba artiste nde ayaka na siège na biso eska to banaka ko répéter ba tekeli ka fuite. Ba tekele fuite pa ya femme mo ba naoteka ba bijou na Winza Gambela azalaka femme ya Saint Bourgmestre ya komina Bumbu. Lokwa ye baka biso wa komona biso alvi non ezana groupe mo ba répétaka kuna na Lima Golf. Soko zui bango ozana muto olongola te ozana muto obaksa te donc bazana ba talent donc o voler malamo. E salama pe bongo aya zui biso nyoso. Toke to bandi repeto talaka ke groupe bandi to bandi na on ba film et met to bandi na ba spectacle pa kuta biso de to zalaka ba to ba spectacle donc a zui biso to bandi ba spectacle na Palladium c'est wana Palladium na boulevard to bandi ba spectacle na Palladium te ko sa ba spectacle na Mamangebi ba spectacle na ba spectacle ne to ko sa la film ya premier film na biso zaka ya pillage ya 1991 ile kana RTNC film na biso liboso ya ngwala to bagare 96 te yozo espace na TKM nde esika makambo ibandaki sikse na biso penda eza TKM donc chasa wana soko tuni masolo ya Delta Force na donazalaki artiste ya kimbanseke papa lobe mais sikse moko na saki zaka sikse fou o lelo groupe Delta Force impact to lobby les lobos vivre na ba Congo central ya de d'avant impact on dans na na jeune garçon sectionné d'arrêt musique donc na ko tambola boite na makodo na ko bima na nganda ndaku bien so na bimi ko zonga na fo na zonga na fo la batu on est na za na spectacle on est na tambo na fanfare donc wana ni se zagi ba orientation ya ki mbanse ki papa lo bendinga orienta kanga et puis na chaîne na ngoto zagi na mosta mwana ba chaîne zagi belete. Vous avez ceux qui ont trois chaînes, RTNC, Raga, na TKM. Vous avez ceux qui ont succès na TKM. C'est ça qui est grave. Donc, quand on a eu 96, 2001, on a eu un groupe. Et puis, on a eu un artiste, un exemple, pour l'artiste, M. Fobalanda. Avant, on a eu un papa Lobert. Ba pasi na bisengo na sipota ki nyoso
pour nous aller qui chef à groupe, chef à répétition, metteur en scène. Nous avons travaillé trop, mais nous avons travaillé trop, mais nous avons travaillé trop. Nous avons travaillé trop, mais nous avons succès, nous avons travaillé trop le groupe. Nous avons succès, nous avons travaillé trop le groupe. Nous avons travaillé trop le groupe, nous avons pouvoir. Na elema oyonde to suki si magazine poisson na biso oyezali li soupe litoyi ya bino bana Congo Central. Merci na équipe technique oyo et accompagné ki biso pe merci na équipe rédactionnelle oyo zotia kama yele na bango po epe sa bino ba information ya kitoko. Merci pe lokola na ba partenaire na biso o bazo sunga ka biso po magazine na biso e kende liboso. Po na ye na tombola ka loboko na nga Sango Mokonzi Alembia, code masqué. En tout cas, Woumela continue au sala, au zo sala na katia magazine Poissa. Magazine Poissa. Tolemi! Eko mama! Solo, ou t'es pas ya tata nangai? Oui, Mokonzi. Ba magazine eko zale belé. Mais, ya koukou! Et comme maintenant, poisson à temps ou à souka. Oui, mon conseil. Bokalisaka, mingi mingi. L'olenge tata l'obaki. Natem ou à souka. Misala n'y a soya ma bé. Oye bombana. Et comme ma solo dans poisson. Poisson. Botala bitala talate. Magazine poisson. Et zali magazine ou ezo salake. Mokili mobimba. Bayeba. Nan poisson. Nini yamalamu nini yamabe. Yango na lobby pour la publicité sport topé promotion ya eloko lingi yo sala ko bukanate benga magazine poisa mingi mingi poisa merci beaucoup tikala wana branché na magazine poisa po yango ndezolo ba solo vérité ya mboka Congo soki yo tche tembe olingo boya magazine poisa na kosilika na kokata tiniki Bokomo na bongo kanda ya masia. Te kope kisa ba ite mokonzi. Sika na lobela bango. Ite mokonzi. Bakosi peuple kongole mingi. Mokonzi bakotia na video. Ah ya solo. Kote wana koleksa yango te na boy bo publier nga mokili mobimba bamona. Nzoto ya mesia. Solo o ezali mesia ko bukana te. Alembia. Solo tata mona kalosambo na yotango nyoso. A comprendre aya. A comprendre aya. Tango.